Affaire Papou, affaire Fally Ipupa et Yindeli Ursule Peshanga. Bando nanga na miniti opesi mbwambwa boyika ndenge ezalaka na miniti eza ya koyinda donc e Yindeli Ursule Peshanga affaire Fally Ipupa. Na minute mutu nyonso aselelaka internet, mutu nyonso vraiment o alekaka na réseaux sociaux, mutu nyonso oyo aselelaka réseaux sociaux ayebi problème o ezoleka na internet entre Fally Ipupa na Grace Temo o tolukata te koya kolobela yango mingi awa. Alors na minute de toloba boye e Yindeli lisusu Ursule Peshanga. Problème mango eza nini, problème o ezoleka eza nini o na ye ko partager liboso na bino oyo toye ko kabola liboso na bino. En tout cas congolais toye barate soki nani asala biso na koloba bino te to na koloba te nani asala congolais, mais o ngana olobaka eza toye barate nani asala biso. Est-ce que kobota ma congolais eza problème to eza problème te po tozalaka likambo moko soki bandi ko régner toya kaka ko finga kolobaka mabe ko kotisaka bakomba batu na ndenge ya mabe. Alors lelo Ursule Peshanga aza victime ya problème ya Fally Ipupa na Grace Temo. Bande onanga mbote, sali, bonjour, bonsoir, wana toyebi déjà, ba sali na biso, ba salutation na biso, toyebi déjà et dépendra na air oyo okolanda Ursule Botelo TV. Ezana ndeko moko atala ki émission na biso lobi yo atana moyo pesa akabatu buto atana moyo pesa akabatu bonsoir. Ndeko nanga tong toyaka ko sala émission tolobaka bonjour, bonsoir, po toyebaka te ngonga nini oyo okoyambela émission na biso. Alors yango tant toyaka liboso na bino to précisera te toyaka kaka koloba bonjour bonsoir ezo dépendre na air oyo okolanda biso. Bande onanga so ezambala liboso okuta na Ursule Botelo TV, so ke ezambala na yo vraiment ya liboso o trouver Ursule Botelo TV. Oh biso toloba kaka soki ezambala na o ya liboso o trouver Ursule Botelo TV, alors o s'abonner, commenter, o liker, o partager ba émission na biso nzamba lola a kopambola yo. O s'abonner, o commenter, o liker, o partager ba émission na biso nzamba lola a kopambola yo. Wana topesi bambote na batu nyonso o balandaka biso, bambote na biso na papa na biso JR Kitoko Mubia na Londres, balobi mwana Londres tongo mwana Londres tongo nationalité français, bambote na yo esika o zali. Topesi mbote na bandeko nyonso o basutenaka chaîne na biso ekende liboso, balobi anniversaire ya ye moko Linda Bukulu ya balinda, donc eza le 2 janvier, donc le 2 janvier tokoyo kate tokokende biso nyonso ko célébrer anniversaire ya mama na biso Linda Bukulu ya balinda. Princesse Alegria esiko zali nzamba lola a mona yo. Bandeko nyonso o bosutenaka chaîne na biso ya Ursule Botelo TV ekende liboso, en tout cas nzamba lola a mona bino. Wana koto tomoni papa na biso Edi Mukalai esiko zali nzambe a batela yo. Bandeko numéro na biso ezalaka liboso na bino pona ba remarque na bino. Numéro na biso eza liboso na bino pona bato baza na mwa publicité, oza na pub na yo, omoni oza na posa eleka par Ursule Botelo TV, alors oza na yo free ya ko contacter biso. Contactez biso na numéro na biso o ezawana, en tout cas ba remarque na bino tozalaka na yango vraiment besoin po yango nde esalaka force ya chaîne na biso. Ursule Peshanga lelo akweli problème na affaire ya Fally Ipupa likambango ebandaki ndenge nini. Bandeko na ozala vraiment clair na explication na nga na ko expliquer bino vraiment likambango ebandaki ndenge nini. Likambo ya Ursule Peshanga kokwela kobima victime kokwela problème ya Fally Ipupa. Ursule Peshanga banda makambo nyonso ebimi o Grace Temo asala kibwe, o Grace Temo aplibier Fally, o Grace Temo abimisi ba voice, o Grace Temo asali bwe. Non tomoni Ursule Peshanga na TVT aya koloba. Pourquoi? Parce que babuzoba na bangwana iye akotaka te. Fally amema Ursule Peshanga ba mema ete tant que o comédienne, o tant que o chroniqueuse, o journaliste, o bwe non. Ye moko aleka aloba ke Fally Ipupa a mema ye tant que petite sœur à quartier. Aza petite sœur a Fally à quartier moko. Alors ce qui Fally de la memi Ursule Peshanga na poto mema été pour na comédienne. A mema tant que moi na mabele mame kandi baloba ngo, donc mabele mame mabele ne tombera jamais. A mema lokola leki na ye ya quartier.
kokende isi peshanga na poto tomoni isi peshanga ta sangana na ba Jael, asangana na ba Grace Temo, asangana na ba Maniki, asangana so ndeni tomoni ebongo te. Pourquoi? Azaka na façon na ya vivre ka. Tokolo ba teke baza na niveau na ete. Tokolo ba pete ke o baza ndeng moko te. Mais mutu na mutu aza na façon na ye, mutu na mutu ana ba connaissance na ye, mutu na mutu ana batu na ye o alingaka kozala contact na bango, soit alingaka ko approcher batu na ye o ye alingi. Yango wana bomona ici peshenga te po batu musu bakomi deya koloba non ba jeli ba osa ba live pona ko défendre papu, pona ko défendre pupa na bango, ndenge nini nani ici peshenga na asala ta live moko te. Peshanga akendelaki epa fali pupa lokola ba chroniqueuse te. Akendele epa fali pupa lokola journaliste te. Akendela epa fali pupa lokola petite sœur. Dans les lots tabo moni ba jeli ba ye ba sali ba vidéo ba lobby, c'est normal. Botika lo mona ici peshanga ya osala vidéo te. Preuve ane que fali amemaki combien de personnes na poto. Parmi les journalistes, il fallait amema 12. Amema 12. Est-ce que na babouzo ba oyo? Deya bomoni ba tebele ba kota ba ya ba lobela nguna TV. Deya bomoni. Bomona namte. Et lelo, ici peshanga memi a eu problème à latiber, à latingambo. Pour aye ko souhaiter nana Ketchup na fali poupa souhaiter bango ba meilleur V. A souhaiter bango ba année 2024 à la malamu pour na bango a plibier bango na page na ye. Mais il y a bato ebele ba ye ko commenter pour na ko lobela peshanga. Eza batebele ba komo lobela ngo na ndenge moko boye ke ici libosa banda ko publier falita banda ko publier nana Ketchup ete pour lelo ba memie na poto ba pesi nini ba pesi viser ngo komi ko publier. Ah, il faut arrêter. Peshanga ana ba photo o akangama na nana na uto mona ngo na Facebook ya kala. Peshanga nana bayeba nikala. Peshanga vanda quartier moko na fali pupa. Alors c'est-à-dire tant ba peshanga ba okola ba fali ba omona bango ba petit na biso a quartier. Donc tant nana ba fana ayo luka fali epa na bango. Tant ayo ko beta ba tour po na fali. Ba ici peshanga o nyonso ba omona que moi si vient na bango a quartier. Ba mona mwasa vient na bango quartier. Donc fali pupa lelo po bengisa a mema ici peshanga na poto. Ezate ke o abimana ye, ezate ke o asala bo non. A petite sœur na quartier. Donc lelo soki ici peshanga o plibier fali. Nga so na mona to joango problème nga personnellement no ka moi. Non, ka moi. Solo na mona e comme un problème grave. Que ba o ba ye ba lobi ba o ba ye ba lobi ba o ba ye ba lobi nga no ka moi. Pour ce que koti na page ya ici peshanga, o kititi na se o mona ke abanda déjà ko plibier nana Ketchup. O mona plibier déjà. Abanda déjà ko plibier depuis longtemps. Da banda kala o ya banda o plibier. Mais likambo yango ye ko tombe ka na affaire ya grâce. Comme ekutani na affaire ya grâce. Alelelo peuple congolais bandi koloba aplibiya kate aplibiye pona ko flatter. Est-ce que ici pour flatter fali poupa faut ya plibiye fali poupa na internet. Faut ya ko plibiye pour ka flatter. Alors plibiye te bande wona nga bo emelenga vidéo s'il vous plaît. So zambala no liboso kutani na vidéo ou en tout cas aimer vidéo partager vidéo et ça malam. Ici peshanga yo aya ko flatter fali poupa na internet te. Aya flatter te. Topo fali akabela esenga te ke ici peshanga aya no ko publier photo fali. Esenga te. Parfois nous les Congolais tolinga kaka soki likambo eza tomona batu nyonso baya obima baloba.
likambo ya grâce temo eleki na internet ya na bato mosusu balobeli yango te babeti yango kara ya na bato mosusu babona bango kopesa grâce temo nini bapesa grâce temo gaz ya kolobela likambo wana ya na bato mosusu baboye yango balobeli yango te babeti yango mpenza kara pro max bato ebele siko boyebisanga na bato bolobela Irsi Peshanga po alobeli likambo yango te Irsi Peshanga alobela likambo yango ndeti ndeni. Est-ce que tant fallait me mettre Irsi na poto tant apesa ke visa pour le Irsi la kende poto na avion bomona Irsi Peshanga na glace bomona Irsi Peshanga na temo bomona Irsi Peshanga na grâce temo te siko grâce temo Irsi Peshanga yo bando lobela mamba grâce temo ndeni d'ailleurs notre mona no Irsi Peshanga na grâce temo te à part émission moko ya basala émission moko no yebezaka na plateau ya grâce temo oh Irsi Peshanga la taka ba noir abendaka suki na ebola bendaka likolo boy Skondeti makambo eleka et concerné ye nani bandeko nanga. To aimé vidéo s'il vous plaît la famille to aimé vidéo en tout cas to aimé vidéo to partager vidéo et osala malamu mingi. Azate na makambo wana azate na kati do na makambo wana Irsi Peshanga azate na éducation o Peshanga zala nango Peshanga nde mona ba grâce temo te Peshanga aza star munene Peshanga a muto o asala pe mingi na mboka na biso Peshanga a mutu mo boy donc tant to mona Irsi Peshanga to mona directement ba œuvre na donc aza muta mukiete o akoyaka ka lelo directement akota mamba grâce abanda kolobela mambo akolobela mambo wana te. Est-ce que banda boyeba Irsi Peshanga na chaîne na ye deya bomona ya tie mission moko songolo avanda la leka na ba micro bando tuna ba tuba question non to mona ngote et pourquoi to lingika Irsi Peshanga aya kolobela ngo lelo soki Irsi Peshanga pelisi micro alobeli likamba fali na grâce temo nde likamba ngo sili na internet nde si jango esili nde batu ba supprimer ba audio nde batu ba supprimer ba vidéo nde batu ba supprimer ba émission so ba salaki non mutu nyonso te ayo lobela Irsi Peshanga otala beaucoup plus ye ayaka poto wana tanga ozaka visa pa fali ayaki poto ya liboso aye azongi aye susu ya mibale to mona ya vandi ya liboso ayaki ezaki po ya kutana bandeko ne ba comédien to mona ki akutana ki na ba comédien lekaki vraiment na bandaka ba comédien salaki vraiment bien ya kotala ba comédien nyonso pe ba salaki ba vidéo bomona ki o epesaki na internet. Alors aye voyage na ya mibale ba concert eleki avandi na ye aosala makambo na ye soki lelo to lobela likamba Irsi Peshanga soki lelo to yo loba to loba pona makambo mususu to loba pona makambo mususu mais to ya te poto ya kolobela ke il faut kaka aleka sa l'émission pona mambo wana non aza journaliste te aza chroniqueuse te aza muta théâtre Irsi Peshanga aza comédienne aza actrice aza muta ya théâtre aza na yete ke o aya pelisa ba micro banda koloba nde to yoka Jael azoloba loba Irsi Peshanga ya koloba non yango pete etia fali musika Peshanga te etia musika Peshanga te babanda na Peshanga kala Peshanga aza wario à vie nde bomona ye akoki jamais ko trahir ya na efali bayebani na miziki te ayebi fali na miziki te mais ayeba fali na quartier na bango banda voyage ki bino bomoni da leki na émission bandoloba o alobi loba non aosala ba vie na ye aokanga ba photo na ye azopublier akutanaki na ba comédien basalaki esengelaki basala epesi retour na internet alors na minute yo avandi na ye eoza malamu tobeta mambu kara na age na ndenge azana akoba ndozwa mikote aya na mikro badolobela mamba grâce te mpo bato bafinga ye alobela ngo te mpo bato bafinga ye ayo alobela ngo te Peshanga otikala koya kolobela ngo te mpo bato bafinga ye
alors bandeko na nga eza vraiment malamu te mutu na mutu ana ndenge na ye irsi peshanga ana ndenge na ye ba o ba olsela pe be émission ba na ndenge na bango donc ye afale memaki na poto te pour ka ke sala be émission ake kokotela fali to ake kolobela fali memaki pona yango te soki fali memaki irsi peshanga na poto eza po aza ndeko na ye ndeko na ye akanisi ndeko na ye akanisi leki na ya quartier apesi ye visa na quartier na bango si amemi so 5 personnes na quartier toyokaki ba o wana nyonso amemi baba musicien na ye te baba musicien na été en tout cas bandeko nanga tozala gentil et oza malamu mingi zala gentil na star mboka na bino et ozala vraiment malamu mingi merci na bandeko bolanda irsi botelo TV en tout cas merci na bino nyonso esika wapi oyo bozali bandeko nanga toye na mwa problème moko lisusu awa siko na posa ba mama ya mitema malamu na posa ya ba papa ya mitema malamu en tout cas na posa ya batu oyo nzambe vraiment asala kabolamu na posa ya batu ya mitema malamu makasi problème ezali awa bandeko nanga kaka na cadre ya ba fête en tout cas irsi botelo TV na équipe na ye mobimba ba raisonnaki kokende kosunga ata na mwa mukie kosunga bana na orphelinat alors bandeko nanga problème nini o toye liboso na bino toye kosenga lisungi na ndeko nyonso oyo amoni aza na posa asunga bana oyo en tout cas na kotiela bino video bokoyoka bana yango lisungi nini baza nango posa batu basunga bango en tout cas alobi nyonso oyo esengela ki aloba ndeko nanga soki nzamba simbi motema na yo nzamba touché yo oza mama oza papa ozo luka bénédiction en tout cas soki nzambe a touché yo ko hésiter te ya kosunga bana ya orphelinat oyo baza vraiment na besoin ya lisungi alors bana o balobi baza na te nini baza na frigo te baza na bakiti te baza na lopango te ezo dépendre na ndenge nzambe akopambulela yo na yango alors toyoka jeune fille na biso o makambu nini oyo alobi en tout cas toyoka na motema malamu nyonso ndeko nanga soki nzamba pamboli yo soki nzamba tie kati na yo osunga bana oyo ko hésiter te ya kosunga bana oyo toza na posa vraiment ti tosilisa mois ya janvier tosombela bana oyo ba congélateur oyo baza nango besoin tosombela bana oyo na bakiti po baza na bakiti ya kovanda te soki tokosunga bango ata na congélateur et ozala malamu po soki bayambi bapaya mopaya koyo komemela bango carton soso me bakozala obligé ya kokalinga yango babomba nyonso ya kokalinga po frigo eza te alors tolanda merci oza na direct ya caméra ya RC Botelo TV okoki koloba bosenga na bino eza nini mpona orphelinat nini oza na posa po bandeko baza kolanda obomo basalisa bino naita voir donc basomba lupango mpo lupango bozolule mpe congélateur mpona biloko ndeti eza ya glace ebebaka te bongo merci beaucoup yaya bandeko na nga wana touti koyoka biso moko na matoyi ya moko ya bana oyo alors ndeko soki nzamba pamboli yo ko hésiter te na kosunga bana oyo e oza malamu mingi soki oza na posa o contribuer ata na mwa mukie o tokoki kosangisa na bandeko mosusu pona kosunga bana oyo na frigo toki soki pe na bakiti e osala kitoko makasi nzamba lola vraiment akokanisa misala na yo akokanisa libota na yo balobi tangu tozo sepela na bandako na biso tangu tozo sepela na bana na biso tokanisaka pe bana ya orphelinat tokanisaka pe bana o baza na orphelinat bana ya orphelin nzamba lola akobomba misala na biso en tout cas epesaki biso pasi tangu toyokaki tangu tokitaki sur le terrain epesaki biso vraiment pasi kotala bana na biso ba condition mosusu oyo baza nango bana o bana bakiti te bana oyo baza na frigo te donc soki bampaya memeli bango ata ba Thomson ya pamba oyo il faut bakalinga yango babomba yango ya kokalinga bo imagine bino moko soki bato basungi bango ata na carton ya Thomson donc esengaka bakalinga yango nyonso po esika ya kobomba yango ya mobesu ekozala te donc tika nzamba tuta motema ya yo nanga pour que to soutenir bana oyo ekozala malamu mingi
Merci beaucoup na bato nyonso oyo bolingaka biso, merci na bato nyonso oyo bolandaka ba analyse na biso. En tout cas wana tokutani à la prochaine occasion. Bisous, bye.